Ça. Mbongo nyonso ndeko na ngai utaka na sama. Ore utaka. Na mabele si. Yame utaka. Na mabele. Manyoke utaka. Mbongo nyonso utaka na. Ok. Sikoyo pona koloba c'est ça likambo yango wana. Mais sikoyo okoloba langa nini ndeko pona bato oyo tozali komona to benga bango ba miyibi. To benga neni baleki biso mayele toloba ndenge ni biso toleki bango mayele toloba ndenge po bango baza développer mingi koleka biso mais biloko bazwaka pa na biso mais biso sikoyo oyo tozali na yango ebele eloko te donc esengeli toloba nini bongo nde muteleki malamu to richesse ya se mabele ezali malamu tosala ndenge nini ndeko exactement eloko yo lobe eza vrai congolais nde fa funa na miso na place congolais nde biso nde fu tozwa na conscience toloka nzambe ya bakoko na biso tofuna na miso c'est sûr que bien toza na nyonso tokobénéficia il y a quelque chose qui ne va pas eloko moko kozala ndenge qui veut dire tozonga susu na makambo ya indépendance bayebisa biso na makambo toyokaka na masolo ya bamikolo ntango masolo ya makambo ya indépendance ke non avant l'indépendance c'est comme aussi ça sera après l'indépendance avant l'indépendance et même avant l'indépendance et après l'indépendance changement moko ezala te il faut comprendre bakoko bavie na biso bavie lumumba asengaki indépendance totale d'abord bapesaki nini indépendance politique indépendance politique wana eza indépendance oyo kena lero wana okoki komena mwasi ya mondele okoki kovoyage na okofana mpe na kati ya mondele okozala biloko wana mais économique eloko te ti lelo bakangi indépendance économique eza alors bokanisaka te lelo bamikonzi baleka na kati ya mboka na biso wana bango mpe baza baafricain cameroun parmi autre quelque soit baza mpe na bamakanisi na yango ke non basala makambo wana mais makambo baya kokuta deja place wana oyo esi efundama oyo esi babloka oyo esi baserna et puis tant à côté de gauche à droite motomoka akotia epo aza te akozala obligé se soumettre boyebaka mpe eloko mosusu naza korapele bino eloko tibandeko na bocomprendre toza koboma na tro oyo Tshisekedi oyo Kabila oyo bakolekata mbuku bitumba eza kote wana te bitumba ezali nde place toyako ntina toza na poto eza poto comprendre bato oyo topesa comprendre baza banani babloka biso ma masolo banani bitumba ezali nde awa yango omona papa Kimbanga alobaki no ntango bokoma batere wana bana na bino bakobanga vivre toyaki tokanisaki tokoluka te parce d'abord premièrement ntango bayaki na bamboka nazala koloba na minoko tozala comprendre nzambe asali de toutes les façons que toya bakoto oyo et puis il nous oblige tozokota bantiki moko oza ko se rendre compte parce que barome ce sont des universités à ciel ouvert ozotala kaka moza ko apprendre tout oyo ezokaka na masolo ozomona alors koto eza université efude na miso kaka oza okota tiki te okoapprendre kaka ozomona alors bato wana basala bato wana mpona afrique bapays colon tout yango ozomema ata système ya Schengen wana na kati ya Congo système ya Schengen eza na kati ya Congo parce que le vrai ndoki ya Congo c'est d'abord commencer c'est la Belgique vrai ndoki oyo azobloke biso ya makambo c'est la Belgique ozomona bato bavanda na Belgique bandeko nango bavanda na Belgique bozala kiliba te par rapport à ba 1000 francs 1000 euros bazopesa bino mpo ya mangoya toutes ces choses là parce que même ata bapalais tozosomba na poto tokomemaka ata palais moko te makoto na biso biloko toza nango mposa na Afrique mpo na biso eza technologie alors or meme na batechnologie yango batechnologie mosusu bosomba awa baza kocomplike bino bakopermettre bino te bosomba yango parce que balingi komettre biso kaka na eta wana toresonaka na baesprit na bango batia biso na kati lisolo mosusu enseignement epai na biso par exemple programme ya enseignement eza programme ya 1975 eza programme oyo belge aétablisa mpona atia biso na totosaka ye na système religion na système totosaka tokoka se révolter te et puis c'est le même système de tozala oti lelo alors tokodévelopper tokokende ndenge nini c'est impossible tokende avancer et puis système ya enseignement ça n'a pas changé awa tovandi na italien tozala na
mwana oyo abotami na Londres abandaka nini abandaka na kiitalien azokota ntiki na kiitalien azongi na ndako na kiitalien. Ok makanisi moko oyo niati ndeko place moko idée moko eyeli ngai awa mpona to se développer est-ce que tozali na problème ya langue totanga na minoko na biso langue maternelle oyo biso tolobaka la langue madre pour la compréhension ou totangaka toujours na français na balanga bapaya wapi tokoki kocomprendre malamu mpona développement susu ya mboka na biso mpo soki na ntango bapesi ngai monoko naza kotanga italien na lingala ozo comprendre nazotanga italien nazoloba italien me na bula lingala oyo tomona kofi ndenge azolobake bon nazolia dendo na bula soso bon sikoyo ndenge wana izwa sikoyo idée na l'essence ke naza kotanga italien na bule ya lingala mpona nini namanyola makambo na mboko ya ngai namanyola makambo na culture ya ngai namanyola makambo na lolenge oyo ekokomisa ngai bongo malamu moto oyo mpo moto akoki kocomprendre sela malamu na monoko na kota oyo alobaka oyo avivaka na yango omoni eloko wana ndenge nini ntina nango ezali wapi eloko ntango ezoloba eloko wana ya monoko eza possible yo oliaka kwanga oliaka fufu oliaka mbika oliaka nini oyo koyebona français est-ce que basaucisson mutekokota na libuku jamais est-ce que baspaghetti mutekokota na libuku jamais d'abord un régime alimentaire est changé alors biloko wana ekokorde na harmonie ya makambo na kati na possible prenons un député na kati ya Kisasa à quel soit déjà dans village n'importe quel village à quel soit bato na monoko nini na français te na français yoyebisaka papa oyo koko na ngai tu kosolola français mais aza koraisonne na nini exactement aza koloba français mais azali koraisonne na nini alors qui comprend déjà que eza d'abord grand confusion même ata projet akosala likambo asala ekosimba te po d'abord ye moko aza na confusion na kati ya motu ozomona mais italien awa azoraisonne na kiitalien abotami kwengwengwe italien na monoko bato bazotraite baitalien kaka monoko azo kaka son wana akende balabala mutu son kaka wana akobandi tiki son kaka wana na ndenge azokola so il va comprendre mieux la matière ngai na yo toyena abotami aliaka baprodui na ndako na nini akoyokola nini. C'est ça. La même chose pour nous quand on est musicien, genre en France. Parce que nous, on a besoin attends, parce que nous, non, problème, tokotonga nyos. Moi, je suis para-français. Moi, je suis français, je suis papier à français. Italien, je suis Kobo ya Italie. Parce que moi fait so mona italien noir ça n'existe pas. Na yo mo de c'est bien national. Et pour sentir que non ça papier ça pinda originalité na ngana kata na Haïti. Pour sentir vous êtes toujours étranger. Moi na yo so ko prétendre en France non moi je suis para-français. Comme ça colonisateur na ye para français ye pas comme le colonisateur na zolan moi na nga za para français moi na nga za papa bino bana na bino c'est à mon niveau moi un plus moko bino bana na bino basa na bani nationalité net ba yé aza est supérieur les autres c'est une maladie ça m'a parce que la mentalité de ça bon tous les Africains ils raisonnent avec la mentalité européenne bien qu'ils soient en Afrique parce que programme et enseignement tout ça c'est européen et programme c'est le programme que c'est pas le Congo à Tikaka faut acheter la mission nationale pour bouger à Tikaka système de religion système commercialisation mais un système d'instruction alors le système le système ne peut permettre jamais pour développer des nations ici par rapport à moi à ça français alors au moins un mois na ya français peut-être d'origine française dans à soit formation
pour devenir un Français. Mais yo moi na biso oyo ke ngana para français. Azotanga na France, azo formation pour devenir pour aya comme nani. Aya comme français non, c'est pour venir servir la France. OK. Et nous tous tozaka kana système ya servitude. Ça n'a pas encore changé. Merci beaucoup ndeko lobi eloko moko malamu pona ko parachever idée na yo ko bakita ko sombitinya ko changer to ko adjungere to lobaka na italien ko bakisa. Dako koloba ndenge nini omoni mboka tozali ezali Italie malgré tout aux une nationalité mais mosisa ezali wapi yango likambo nga na lobi to raisonnaka ndenge nini okoki ozali ko raisonner na français mais okoki pe kosala makambo malamu na Afrika raisonner sikoyo na mboka raisonner la lingala na été so za ko comprendre nga la sens wana bon na za comprendre très bien okokoloba nini place wana kasi omoni na baki na pesa exemple omoni même ata na confusion ya mitu na biso mbongo mutamuna mbongo eza na banque abi mbongo or que mbongo banque bakena ko déposer ndeko déposer c'est il y a rien dans l'argent là banque argent des ana sia makolo ngora za na mbongo na sia makolo ayebi ko exploiter pourquoi parce que na saba kolo ndenge nini kasi mabeleti mabele sikoyo esengeli tosala nini eloko ya liboso ntango ndabaki tokozonga na conscience eza très important parce que moto oyo akende monguna oyo akendeki na mboka na biso aprenaki enseignement na ye to croire kaka pour dire oui mais sans réfléchir biso congolais tozala na réflexion parce que souvent les réflexes nde kutuna yo kozwa exemple nakoto mwana ya première année primaire ya na Congo na mwana ya première année primaire awa omoni mwana ya première année primaire okolobele bon mwana omoni 1 plus 1 égale à 3 comprendre mwana aza na Congo soki otuni 1 plus 1 égale à combien 1 plus 1 égale à 3 ye andimi na ye 1 plus 1 égale à 3 mais mwana apota soki ebisi 1 plus 1 égale à 3 akoloba nini comment se fait-il 1 plus 2 égale à 3 on a une différence parce que aza na réflexion mais il y a kuna mentalité réflexion ekufa baboma réflexion sans sa réflexion ekufa parce que réflexion mutu ekopesa o raisonne o mata na komi wapi ozongisi ebomama na kati ya nzoto ya congolais ok sikoyo mpona nini kasi mpona kozala possession ya mabele na ye kasi il faut kotika on dans la abruti mpona koexploiter yo mieux Léopold Aloba, on ne réveille pas un chat qui dort. Parce que si on réveille un chat qui dort, ça coûte cher, man. Ça coûte pas nous là. Tant qu'on comprend, ça coûte pas nous là. La même chose. Bon, Congolais d'abord a s'écarté dans le reste du monde de la mentalité. Après la boca, Amita, la Yémo, faut comprendre que non, il est combattu partout. Esengeli na biso to sala nini ba stratégie nini esengeli to monter d'abord kozonga na conscience na yo moko et puis congolais d'abord doit kolongola mutu na de reste yango moni na lobi esengeli to sala nini to ba stratégie nini esengeli to monter ba stratégie nini esengeli to monter pona to réussir pona moto ezwa valeur kati na Congo la kati ya Congo na libanda ya Congo ba stratégie nini esengeli to monter pona to lobande ko toujours la source toujours la source mais tu nous autant na nzelo tout libaki osala ndenge ni nzonga nsima epai na kwe yango eza ndenge nini tout ça eloko nini ezokisi ngai yango nalobaki eloko moko no tozala na courage tokota na kati ya batoilette ere ya kolave parce que lere oza yo moko oza mwasi te mwana te globalité ni tout ça rien tu n'as rien tu es déshabillé ça partant de là nde faut bana koraisonner yo congolais et ça l'universel et puis congolais doit d'abord se libérer de la mentalité ya bato tout à raisonner, à comprendre que non, tout son appelle ça d'abord un entourage, un union, soit appelle ça une confiance.
sikoyo nakosenga ndeko oyo eza koloba sala parallélisme zwaka via Congo Afrika na ya poto topesa bato nzela par rapport tofungola bato nzela tolakisa bango mpole bamona par ndenge biso tomonaka ndenge mpe tolingi Afrika Congo ezala lobi par rapport na makanisi oyo toza kozwa awa mpo tozali na l'université moko à ciel ouvert. Ok, na sens wana nangi naloba il faut d'abord inde na tour d'université à ciel ouvert Congo d'abord Afrique d'abord toute l'Afrique va changer mentalité na qui veut dire Afrique doit d'abord il faut azonga nanu na abanda ko raisonner na village qui veut pas que na village mais mentalité ne doit d'abord commencer par la antique l'antiquité au village ndenge ne ba vivre na village bon esprit wana ya ko vivre na village c'est qui veut dire ça va t'apprendre ya kolinga mabele na ok pardon pour la bakisa yonde ko mungwa omoni tala ndenge babebisa biso makanisi nayebi te soki ezali bakolon soki ndenge nini d'abord mpona kodiabolize biso nano omoni développement ebandaka wapi na mboka ozomona ebandaka nano na ville te développement mpo bato baliama même toali na poto awa tomonaka biloko eutaka na baprovince baplantation minene tout ça makambo nyonso ezalaka mingi na province mpo source mama na likambo yango wana soki ole malamu okosala ba recherche ya makasi mpo libumu ezali malamu okoraisonne malamu mpo d'abord oza kolia malamu oza kolata malamu d'abord eloko ya liboso ezali nano kolia agriculture kolona elanga mais epai oyo esengeli tolia malamu na bamboka epai baterrain ezali ebele ya kolona biloko badiaboliza mboka dans quel sens mboka tomona bandoki tomona kaka soki nakei na mboka bakolia ngai soki bato nyonso bakimaka mboka bato nyonso baboyi kokende kosala bilanga na mboka moto alonaka bilanga na mboka tobengaka ye moto pamba aza na ntina te moloni na Congo na Afrika aza moto azali mpenza moto ya se ya classe ya se aza na ntina te mais awa na poto tomoni bamillionnaire bamultimilliardaire ezali bato ya bilanga bafermier oyebi yango bien tozanga nango na poto awa ozomona sikoyo ndenge lumière ndenge ezali ya poto na ya biso awa toza na monde moko ezali ouvert donc décadence toujours ya makambo mondele so akomi na passion mpe so akozonga na mboka na ye ake kosala bilanga aprépare pension bacondition nyonso ezali réuni akozala mposa ya internet te aza na mposa ya nini te akende wapi nyonso supermarché nini tout ça ezali kaka na mboka wana akoya na ville seulement asali mwa banini azongi badimisation mais nyonso sikoyo koloba par rapport na biso moni parallélisme yana kokoloba nini tokimaka mboka ide wana musée ntango ayaki alingaki azongisa valeur na mboka apesa valeur na mboka bato bakende kosala bilanga bagénère agronome baki na Kinshasa balala mais ana kotinda bango na bavillage na fin fo bakende kosala baede bato wana kulenge toki kosala agriculture moderne oki koloba ndenge nini eloko wana meka kofungola na ntina ya te wana moto ya likambo wana bayokela ye nana ayokela ye motu moko ayokela ye baza na ye te motu moko ayokela ye aza te pourquoi comme je te dis ndenge na toloba noke mentalité eza oyo eza na kati ya un Congolais eza ya Congolais te eza mentalité plantée par l'ennemi. C'est pour cela makambo na Congo ezosimba ta moke parce que mentalité wana eza ya biso te mentalité wana eza ya Congolais te parce que mentalité Congolais elingi oloba nini mentalité Congolais elingi oloba nini omoni alors mentalité Congolais azape ezape na esprit congolais pe ezali. OK. Alors esprit congolais elingi oloba nini parce que esprit congolais déjà esi balongola yango na kati ya congolais esprit oyo étrangère nde eza kovivre na kati ya congolais ezola le Congo eza mboka oyo terre oyo nzambe apreparaki ozomona nzambe oyo Congo eza terre oyo nzambe apreparaki mpona bato ya mitema malamu bavanda parce que bakumisa mpe na terrain wana ezolanda nga Congo ndenge ozomona ngo wana mais lelo bato bavandi na kati ya Congo bazobanaki Congo eza mentalité ya Congo congolais te eza mentalité
oyo ya munguna oyo munguna atika po atia bino na sama ngo c'est vrai du solo que non pourquoi bato tomoni bato ya babilanga nde baza na bale eza ya solo parce que yo soki balakisa yo nzela ya bilanga olingaka kaka découvrir na makambo eza na kati ya se ya mabele na yo efale kolongola babulu wana kodésintéresse yo kuna bamema yo kaka na kote ya sa littérature okomana oka chaku gradué soki naza gradué na gradué sur la théologie namoni ke bato moto akenda kuna yo moto aza likolo oyo naza gradué naza licencié naza juriste ntango oyoki so ya juriste wana yo lere wana omoni ke non tout motu tu oyo aza juriste ye aza na se na yo batitre ntango oyoka batitre wana nga mpe nakomi juriste nayokaa mondela moko akalaka juriste omoni ete okokani na motu wana ozomona alors que ezali simplement pour badésintéresse biso na mabele po tokufa nzala esesaka moto devant la famille na poe dore ntango yo ozokufa nzala okozala ntango ya raisonnement te yango omonaki ngo ata ntango ya kabila okomaki opesi moto kaka ata 1000 euro aka ok aza na ntango ya koraisonne te aza na ntango ya kosenga badroit na ye te parce que d'abord tourment ya libumu eza konyonga ye nzala alors eza nyonga ye aza na ntango ya koraisonne te et objectif ya banguna ya bacongolais yango wana ifu bopotanaka bopanzanaka po boza na ntango ya koconstruire na yango ozomona surtout bato oyo bavandi na belgique wana pena nde ifu bafungola miso parce que bango nde bavandi pena ya kaka mosaka oui oyebi ke ti lelo nayebi so ke bato bayokana ti lelo bayokana ke net par exemple yo okutana ba-entrepreneur awa na italien obia oza na suisse olobi omema ba-entrepreneur wana mpo okende kosala bango na congo epe bakopermettre yo te bakoloba nini avant bembamba mindele wana efu belgique apesa permission apesa autorisation est-ce que tozwa indépendance oyo tozwa yango omoni système yango nde belge lokola atikaka biso te asala système ya Schengen parce que bapaye mosusu Schengen eza te akeno pourquoi parce que lere wana ye sikoyo ayeba kotia biso bakale ayeba kocontrôle biso ce qu'on peut faire soki tolingi tosala nini donc ye fu azala okura ya tout ya Congo il faut azala okura tout Congo asala tosepelaka te ke toza na bapoto toza na Belgique bayambinga naza na lola kele lola oza na lifelo oza na kati ya lifelo lola wana mwana elikumputu mwana kepa bapauvre ipolo boza na lola olobi eloko moko ya malamu ndeko mpona nabakisa yo mwa eloko moke dans le sens nini tokoki komonela poto este tokoki mpe kosala poto na biso na Congo na Kinshasa lolenge nini makanisi nini mpo nyonso eutaka na makanisi poto oyo batongi yango tokomi kosepela bato nyonso tokomi kowela koya na poto awa toya na poto oyo combien de milliers bato baza kokufa na mai baza kokota poto te baye me biso nzambe asali biso tokoti poto awa makanisi nini tokoki kozala na yango este tokoki kotonga mpe poto na biso na Congo bakomi koanvie poto Afrika Congo lokola tozali kosala poto moingi lelo ba Dubai ezali bapays moko désertique elobi mais lelo soko okei Dubai ezali mboka ya kosakala nango te mpo na nini d'abord moto ntina ya te yango wana oyo toza koloba ezali bamateya okoki koloba nini mpona bandeko na biso ya Congo okoki koinspire bango nini na eloko wana na parallélisme wana neti ya babelgique tosongaka toujours bana tokendaka kolela noko bakoloniza biso esili be sikoyo tokoli toza kongoloma kaka toza kotambola te be likambo yango ezali nini ntina na yango ezali nini te mokolo nini okoloba ndenge nini bon moni eloko oyo ozoloba nakopesa exemple motu moko alobaki natalaki mpo na Facebook su wapi apesi moi asali mwa video na expliquer un peu les choses omoni biso tozali soumis na bacolonisateur toseke bazoloba na biso tolika mais un taliban na Afghanistan est-ce qu'il était soumis ya pas baaméricain bien que l'américain alingaki na makasi azalaki soumis te yango wana baréagir maintenant mais biso tozali soumis qui veut dire oyo yo kopréféré oyo mutu wana akoyebisa yo ke nga na koyebisa yo tu vas croire plus que ça ke yo nga na koyebisa yo
siko mpona nini par rapport au cas parce que on retourne toujours na tête que ozangi busole na yo ebandeli eza na kati na yo te. Alors tu veux dire lokola mbwa ayokelaka kaka patron oyo aforme ye oyo apesaka mwa ndambo aliki. Merci olobi eloko malamu ndeko mpona kolakisa nini omoni bataliba wana